Nina selaka oya ngaita o ya ya o ngana selaka ya ngata o ngana selaka tango bami eza domene ya Nzambe le temps meso eza mystère akolo Nicolas Kozango yebaki mobali epai ya gare yebaki te la promesse liée avec le temps oh Saraye Israël ayebaki ta akotaki na boumbu kasi tango akobima yebaki yango te pourtant eza mystère ya Nzambe. C'est que tu es ne pas ce que tu seras. Pesa tango na temps polobi na yesa na maboko ya Elohim. C'est lui le maître de temps et de circonstances. Nanyango lobi na yotan na yeseleki. Nanyango lobi pour tout c'est déjà trop tard. Motongo uti wapie. Montre koki kokufa kasi tango etelemi te okoyeba jour alelo kasi so nango yebi te pourtant eza mystère ya Nzambe alobaki na Marie tant mon temps n'est pas encore arrivé ata ye moko Nzambe asalaka nyonso na temps Bill Jack nalingaki okufa pamba lokolaka moto nzoka eteni mosusu na Nzambe o ngai nalingaki owa lokolaka moto nzoka eteni mosusu na Nzambe o oh ignorance ezoka yebomaka ezipaki nga miso nayebaki te o bokozanga koyeba libota na Nzambe tozokufa mpamba nayebaki te nani vraiment nga nazalaki Shalom, shalom, shalom naba elinyo so bipainyo so tozwami dans les quatre coins du monde. Shalom vraiment naba amoureux ya bonne parole. Tika Nzambe na bikamwa apambola biso nyonso bipai tozwami baye batiki misala batiki ba occupation baye bazui temps ya kofanda pona kozela émission na biso ya poko na lelo ya le temps d'Isali. Encore une fois, tolingi ko présenter bino ba excuse parce que to badi vraiment na retard pour boebi makambo misala ya machine donc et permettre ki biso te ke to banda na R oyo to yokana kina Nzambe pe na bino po ete to kutana. Vraiment to sengi na bino bolimbisi pe yango te koki ko empêcher biso po ke to banda liloba na Nzambe. Sans plus tarder, tokene ko sambela po to kota na message na biso na poko na lelo. Tendre Père, le Dieu de toute puissance, to pesio merci pour ete aux Nzambe, to commission pour natia na moment ki to ko pesi biso, tika yo o kamba biso à travers message oyo, to telemeli force nyonso ya ténèbres, ya distraction, pe to sengi yo Saint-Esprit l'enseignant par excellence au kamba biso du début jusqu'à la fin, dans le puissant nom de Jésus-Christ qui est notre véritable Dieu de Tolobi. Amen. Nzambe alekana ko pambola ba elinyo so bipai bazwami. Vraiment encore une fois bolimbisi pona retard tozali ko s'efforcer que to sale la bino service moko kitoko toko profiter lisusu pona ko présenter ba excuse pona émission na biso ya mercredi passé to sala ki ngona ba condition moko difficile tozaki na problème ya lumière na studio et en plus na suka émission micro etikala ki ouvert moi ba maloba mususu ebimaki bolimbisa biso pona tia nango. Toza kolinga vraiment que to pesa bino musala moko ya propre o ekozala une bénédiction pona ba eli bipa nyonso bazwami. Tika poko na lelo Nzamba pambola ba eli nyonso bisika bazwami basai na Nzambe oyo bazwi ngonga bazwi libaku ya kolanda biso na ngonga oyo na pamboli chéri nanga l'évangéliste Sephora Likenja na pamboli basakoli nyonso wana nazali ko kanisa le docteur Esaïe Saïf
nazali kokanisa mosakoli mama na biso Mete, nazali kokanisa mama na biso Micheline, nazali kokanisa basakoli nyonso oyo baza kolanda biso na poko na lelo Thomas LG Penel, nazali kokanisa basali nyonso oyo bazwami na Afrique na Europe partout oyo basoutenaka biso na kati na mosala oyo, même soki totangi kombo na yo te yebaki oza na kati ya motema na biso. Nzambe aleka na kopambola ba eli nyonso ya Mepsa Efrata ba oyo baza na Stockholm awa na Yetebo na Angola pe dans les 4 coins du monde. Nzamba pambola papa na biso digital momo parce que soki na nzia na ete bokomona biso te na kati na bandako na bino apambola pe mama na biso Pauline Momo. Bongo sans plus tarder na poko na loko to siko sambela to kokende kokota na mama na biso na likambo toza ko lobela mikolo oyo sur le Saint-Esprit. Bien-aimé, pour la nini toza ko lobela Saint-Esprit parce que toye komona ke bato mingi bazali ko bosa na li tomba to l'importance ya Saint-Esprit na vie chrétienne. Yango moni bato mingi bazali ko tika église siko bakomi ko kende na bandako nganga, bato bazali ko kende ko luka ko sima bakisi, bazo yeba teke oyo eza na kati na biso eza plus grand koleka oyo eza na kati ya monde. Baza ko yeba teke toza na trésor munene oyo nzamba pesi biso pe eza na kati na biso mikolo nyonso. Voilà pourquoi tu linga que mikolo nyonso to banda ko parler sur la personne du Saint-Esprit, ba evre na ye makanisi pe nyonso o ya zali ko sala kat na vie chrétienne pour na epesa biso bolamu kito rêver to comprendre importance ya kozala na molimo na Nzambe. Voilà pourquoi na poko na lelo to ko kende kozwa mama na biso na likambo oyo biso za komona construire une communion avec le Saint-Esprit. Construire une communion avec le Saint-Esprit. Kotonga bomoko na molimo mosantu. Kotonga bomoko na molimo mosantu. Kotonga toko construire une communion avec le Saint-Esprit et toko kotonga na simate, toko tongango na ba brikite. Mais molimo na nzamba ko sunga biso na nzana maloba na nzambe to mona ndenge nini un chrétien akoki ko kende ko construire to bomoko to communion moko na molimo na nzambe. Voilà pourquoi na poko na lelo to ko kende ko tanga na mokanda na 2 Corinthiens chapitre 13 le verset 13. Nzambe aiba na kopambola ba nyonso oyo bazali ko koma pe ba kotikila baninga ba référence pour que bango pe bayeba na ko kota na profondeur et parole. Tout est dans 2 Corinthiens chapitre 13, le verset 13. Je lis au nom de Jésus. Peut-être que toujours dans Élie, ba oyo bokoza la souple ceux qui te pesi ba référence parce que tous ça ko zo malakisi to pe tous ali ko zo enseignement. D'autant que vous allez ko zo vous allez na capacité à kokanga au komi yango de manière que bande comme sous ba goya na sima ba yeba nini tous ça ko lobela pe ba oyo ba kotala même na rediffusion to pe na banda ko na bango ba yeba de quoi nous parlons. Tolbina 2 Corinthiens chapitre 13, le verset 13, Natangi na kombo na Christ Yesu. Que la grâce du Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu et la communion du Saint-Esprit soient avec vous tous. Bien-aimés, que la grâce de Jésus-Christ, virgule, l'amour de Dieu, virgule, et la communion du Saint-Esprit, la communication du Saint-Esprit soit avec vous tous. Awa, mosakolito moto Nzambe Thomas Polo azali ko tombela ba chrétien ya mboka na Corinthe makambo oyo misato to uti kotanga. Alors que tika ngolu na Kristo Yesu ezala na bino, bolingo na Nzambe tata pe ezala na bino, mais bomoko na molimo mosantu eza na bino nyonso. C'est ça matin na biso na poko na lelo. Parce que ba chrétien oyo ya Corinthe bazaki na besoin ya makambo oyo misato. Bazaki na besoin ya ngolu na Yesu Masia kati na bango. Bazaki na besoin ya bolingo na Nzambe tata kati na bango. Mais bazaki susu na besoin ya kozala na bomoko na molimo mosantu. Soin oyo bakomi na Biblia pona ba chrétien ya Corinthe, soin na Nzambe wana ezali pona biso nyonso lelo ba toyambi Christ comme Seigneur et Sauveur. Soin na Nzambe lelo ezali ke biso toza na bomoko toza na communion na molimo mosantu. Bien aimé, molimo na Nzambe na ebisa kibino dans les jours passés que azali Nzambe ye moko. Oyo bato bakoyi komona te.
azali ko se manifester lokola molimo, azali ko manifester pe lokola mwana ye wana pe toyebi ke bato bazali ko benga tata. Mais tango azali na kati na biso esengeli biso toza na bomoko na ye. Donc communion oyo eza nini? Ezali rapprochement toko kota na bomoko, rapprochement moko solide na kati na amitié oyo biso toko sala na Molimo Santo. Rapprochement ya amitié moko solide, rapprochement oyo muto akoki ko kata yango te, rapprochement oyo eloko moko te koki ko séparer yango. Bomoko na Molimo Santo ningi koloba ke Molimo na Nzamba ye yo pe ye bokutani pe bokangami libela pe pona libela. Bosali bomoko bokomi eloko moko ndenge liloba na Nzambe motoma Paul azali koloba na biso que si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit à moi. C'est-à-dire que communion avec le Saint-Esprit, c'est-à-dire rapprochement et amitié moko très solide na Molimo na Nzambe. Bokoki ko se séparer te bisika nyonso oyo yo zali Molimo na Nzambe azali na likambo nyonso oyo koki ko sanango Molimo na Nzambe azali partout yo kokende Molimo na Nzambe bozali ko tambola na ye. Donc ezali relation moko ou ezali très importante na vie ya mo Christ nyonso. Kozala na communion avec le Saint-Esprit ngi koloba ke kozala na rapprochement moko très solide oyo situation moko te koki koya ko séparer bino, oyo likanisi moko te koki koya ko séparer bino mpoke yo o bénéficier na misala ya ye moko Molimo Santo na vie na yo. Rapprochement oyo moto akoki kozala bénéficiaire ezali kaka yo élu de Dieu. Ezali yo chrétien tango yo ozana rapprochement moko solide na Saint-Esprit, c'est comme ça que ye akobanda ko conduire vie na yo pe akobanda ko sala nyonso oyo yo ozana ngo besoin. Donc toli koloba ke kozala na Molimo Mosantu elingi koloba ke tozala na communion moko ya makasi, tozala na amitié moko oyo situation moko te ekoki kolongo. Donc si tu es net olingi kozala mutu moko plutôt loin du Saint-Esprit, tope ya ko pakola na Molimo Santu okoki kozala mosika na Molimo Santu te. Bato nyonso balukaka bazala na auction na Nzambe akoki kozala mosika na Molimo Santu te. Parce que l'onction de Dieu ezali kaka capacité na Nzambe o azali ko tia na kati na moto à travers son esprit. Elingi koloba ke soki yo lingi kozwa epakolami zala na bomoko na Molimo Santo, parce que le Saint-Esprit c'est lui qui donne l'onction de Dieu akope so capacité ya Molimo na Nzambe po yo okoka na ko exceller na domaine moko quelconque ya vie na yo. Okoki pe kozala wen po na tia na kote ya liloba na Nzambe, okoki pe ko pakola ma po na tia na koyemba, okoki pe ko pakola ma même po na tia na commerce na yo, okoki pe ko pakola ma po na kosala ba ouvrage moko oyo mutu nano asali liboso te. C'est-à-dire Nzamba koki ko pesa ba capacité moko boye à travers son esprit po yo obanda ko exceller na domaine moko quelconque soki ozali we na Nzambe to pe ozali na epakolami ya Molimo Santu. Yango no komona ke bandeko mingi kozanga koyeba makambo oyo ke Molimo Santu soki apakoli yo okoki ko exceller na makambo nyonso bato bazali kotika Saint-Esprit pona kokende derrière des esprits impies, pona kokende kobelela ba esprit de cimetière, pona kokende kobelela ba esprit ya coutume ya ba tradition, alors que c'est le Saint-Esprit qui est au-dessus ya ba esprit nyonso pe ya koki kopesa o biloko nyonso oyo yo ozana ngo besoin. Donc bien aimé pour que to kokana ko exceller na vie, tozana besoin ya communion ya Saint-Esprit. Yende azali le véritable envoyé de Dieu na vie ya biso mpoke biso to kokana ko tambola pe to bana koyeba volonté parfaite na Nzambe. Pourquoi na lelo Nzamba ningi ko interpeller mondimi nyonso ke bazali ko luka ko tambola na Molimo na Nzambe, bayeba ke il faut ko battre la communion ya Saint-Esprit. Yango komona ke bayekoli tango babendaki ko baptiser bato bazalaki ko imposer bato maboko pour que bato bazwa pe baptême ya Saint-Esprit. Christ ye moko na yebisaki bino mikolelekaki ke atunaki bango ke bobima na kati na Yerusalem était pour que Jean vous a baptisé d'eau, mais vous d'après du temps vous serez baptisés du Saint-Esprit. C'est parce que ceux qui mutuna na zui di baptisi wana te tope Molimo Santo ayete kati na moto pour que basa la communion vie ya mutu wana ezali difficile pour a réussir na kati ya mokili.
Parce que ce n'est pas par notre force, ce n'est pas qui est exceller, mais à travers la puissance du Saint-Esprit, nous avons réussite dans le domaine nyons. Il y a un osengi na poko na lelo, oyeba ke excellence et kokiko yakaka na nzela ya communion na Saint-Esprit. Bénédiction et kokiko yakaka na nzela na communion na Saint-Esprit. Tokotanga na mukana na Jean chapitre 14, totangi na verset 16 et verset 17. Jean chapitre 14, le verset 16, qui nous a verset 17. Je lis au nom de Jésus-Christ. Ça, c'est le Seigneur qui dira maintenant. Et moi, je prierai le Père, et il vous donnera un autre consolateur. Alléluia. Afin qu'il demeure éternellement en vous. L'esprit de vérité que le monde ne peut recevoir, parce qu'il ne le voit point et ne le connaît point. Mais vous, vous le connaissez, car il demeure avec vous, il sera en vous. Christ a koyebisa bango abiki ngai esengi na bonde le pai na tata mpo eke akokana kotindela bino mosungi consolateur moto oyo akoki kolendisa bino en fait que aumela non seulement consolateur oyo akoya kolendisa mais a demeurer kati na bino éternellement. C'est ça la communion oyo nzambe aza nango besoin. Nzambe ana besoin que Molimo Santo tanga ye na vie na yo chrétien a demeurer kati na yo éternellement. Ozala na epakolami ya Molimo Santo éternellement. Pour ça nzambe ezate ke lelo tango yo zwi libatisi ya Molimo Santo, bongo lobi Molimo na nzamba tiki yo. Bongo lobi otika kaka tono vide. Bongo lobi ekomi kaka okomi lokola mwa charlatan moko Molimo na nzamba sa tika okala lokola Saoul. Mais yo bandi ko sala kaba makamu na nzoto alors que Molimo Santo a suscité kati na yo. Mais pour ça nzambe ezali que quand le Saint-Esprit vient, qu'il demeure dans notre vie. Quand le Saint-Esprit vient, abanda ko accompagner biso. Tozala na communion na puisque nzambe a besoin que cet esprit a demeuré na nzoto na yo. Toyebi malamu Bible ça koloba que notre corps est le temple du Saint-Esprit. C'est-à-dire que si ka Molimo Santo azana posa vanda, ezande na kati na nzoto na yo Eli. Ezande na kati na nzoto na yo ministre de Dieu. Ezande na kati na nzoto na yo mutu oza kolanda na poko na lelo. Cet esprit a besoin de kofanda na bandako oyo maboko ya bato etongi, mais cet esprit a besoin à demeurer éternellement. Na ndako oyo ezali nzoto na yo. Ya wana Christ amonaki importance ya communion oyo. Ndenge totangaki na mukanda na Corinthien, Bible lobi ke ngai nazali ko sambela ke tata apesa bino molimo aya ko demeurer kat na bino. Bien aimé, question ezali est-ce que biso depuis to yamba Molimo Santo, est-ce que cet esprit a ko demeurer toujours na kat na biso? Ou bien si atika biso kala. Vous remarquez que bandeko mingi obazaki rempli de la puissance du Saint-Esprit. Bandeko tambola na Molimo Santo tango bayamba ki Christ comme Seigneur et Sauveur. Bandeko mona ba vision, bandeko parler en langue. Bandeko sala ba makambo à travers le Saint-Esprit. Bandeko zoba vision na kat na mabondeli na bango. Ba songe, ba révélation, ba interprétation. Mais eloko ne zaka suscité. C'est parce que le Saint-Esprit les a quittés. C'est parce que Molimo Nzamba a suscité na kat na bato. Mais bato bazaika ko se consoler na ba verset. Parce que adana kanina makani c'est que Molimo Nzamba a toujours kat na. Bien aimé, Molimo Nzamba a suscité. Et c'est tout ça l'examen de conscience, que tu as toujours dans communion dans le Saint-Esprit. Parce que souhait dans Nzambe zaki, Saint-Esprit a demeuré éternellement dans la vie na yo. Ya mwana na poko na lelo tango toza ko zo enseignement oyo. Mutu na mutu akokana kotala bomo inaye. Ba ebasi ba yamba Christ comme Seigneur et Sauveur. Ce qui nano yo yamba Christ te luka moto Nzambe bipa yo zali. Na ville yo zali kaka lelo ndongo zoka liloba na Nzambe kende ko pesa vie na yo pa na Christ ozwa libatisi pe Nzamba ko baptiser yo du feu pe na Molimo Santo. Mais pona tina na yo moto sio yamba Christ comme Seigneur et Sauveur. Yo moto zwa libatisi ya Molimo Santo. Est-ce que ozali toujours na communion na Saint-Esprit? Est-ce que toza ko koba toujours na bomoko na Molimo Santo? Voilà si ko nde mama na biso na likambo. Même pona biso batei. Est-ce que tu as continué toujours à prêcher avec la puissance du Saint-Esprit? Ou bien tu as simbi bilo comme sous déjà? Parce que Molimo Santo tango a quitté moto a kolingate ke bato ba mona ke azangi Molimo Santo. Akobanda ko luka ko remédier ngona ba bilo comme sous.
bamosusu baza kokende kosimba biloko ya babokoko, bamosusu bazosimba occultisme, bamosusu bazokota plutôt na occultisme, bamosusu bazokende kosimba magie. Parce que Molimo Santo asa longwa kala, il y a plus cette communion oyo azaka nango liboso. Ndenge Paul aza koloba na ba chrétien ya Galate, que qui vous a façonné bino ba Galatia. Après avoir commencé par l'esprit, maintenant vous voulez terminer par la chair. Mingi na batei oto yebi bato bobanayi ko benga bango entre guillemets bato minene. Ils ont commencé par le Saint-Esprit. Parce qu'il y a une communion dans le Saint-Esprit. Vous écoutez la parole, la prédication. Vous avez senti que c'est qui assaisonné dans la puissance du Saint-Esprit. Mais lelo, et comme il m'a dit, il misato o etika dikaka bikamo na bikamo. Kotindika na kotindika. Ba démonstration moko diabolique na kati na église. Pourquoi? Parce que le Saint-Esprit a sous communion en ezesouté. Bande ko bazaki na ba révélation na église, ba vision ezaki bozo ko sambela. Vous avez une vision, une véritable vision, une véritable songe, une véritable interprétation. Vous avez une il faut malo. Vous avez la même bandimi. Vous avez la pasteur était. Vous avez la bandimi. Vous avez la batunyo sur la carte. Pourquoi? Parce que les gens ont une communion avec le Saint-Esprit. C'est le Saint-Esprit qui fait ça. Il y a un révélé la makambo. Maintenant, comme communion est suscité, vous avez caracas à pamba. Bato batikali kaka batono vide. Ba église tikali kaka ba biloko ya pamba ya makelele. Molimo Santo azesoute ba chrétien, vous sentez que ba chrétien ba komi ba chrétien vide na maloba na bango na ba comportement, parce que un chrétien qui est rempli de la puissance, qui a la communion du Saint-Esprit, okoyoka même na maloba na ye, ota la comportement ne, ota la respect azana vis-à-vis ya basai na Nzambe. Vous sentez que Mouto a la communion dans le Saint-Esprit. Quand il répond à un homme de Dieu, vous sentez que ça, c'est un brebis du Seigneur. Mais l'élo, dans le comportement est bandimi. Donc, mon limo santo longwa, si nous autres pédés comme il ça. Il y a un peu qu'on a l'élo bien aimé. Et c'est que vous comprendre que yo motozana on a grâce à cause de la Saint-Esprit, na communion dans le Saint-Esprit. Battez-la mon limo dans Nzambe. Battez-la comme quand même diamant. Battez-la communion on a quand même un trésor nyon sur yo. Parce que le Saint-Esprit ya kopé ça biso plus que o yo zali ko bomba. O mokile ko ki kopé ça te. Bien-aimé, il faut que vous garder meilleure communion dans le Saint-Esprit. Parce que molimo na Nzambe, Nzambe ye moto atindi. Et communion wana tant que yo za na Saint-Esprit, il faut d'abord yo moko banda ko la conscient que ozala kana molimo na Nzambe. Ce qui est conscient na la présence na ekati na yo et kotinda yo oyeba ndenge nini ko yeba ko entretenir relation na yo na ye. Parce que na pembeni na yo Saint-Esprit azali okobanda ekotinda oyeba na ko yeba ndenge nini ko banda ko marcher na vie chrétienne. Parce que vous êtes conscient que vous êtes sur yo côté. Ozana molimo na Nzambe, ozana molimo santo, boza ko tambola na boza ndenge boza na place moko. Kozala na conscience et à présence de Saint-Esprit kat na yo et tinda moto ke même pasteur azana sima na yo te. Et kotinda moto ke même diacre la na yo te. Et kotinda bato ke otambola na ko banga banga te ke est-ce que bato bazomona nga parce que le Saint-Esprit azakati na oza conscient que na tambola kanga mongo te. Nazana molimo santo. Nazana molimo na Nzambe tozana e place moko. Bien aimé muto azala pembe no azala pembe na yo te. Okotambola toujours na ko banga Nzambe. Parce que ozana conscience que ozala yo mon côté. Mais mutu a yebi que Saint-Esprit azakati na été. Il peut pécher comme il veut. Azana remords mon côté parce que azana mutu a ko pécher mutu pas. Tala bato azana communion na Saint-Esprit. Soki a ko isame a ko lala te. Mutu wana il faut aller la makasi. Parce que Saint-Esprit a ko yebi que ce que tu as fait ce n'est pas bon. Saint-Esprit a ko yebi que makambo yo za ko sala les amala muté. Ko escroquer bato les amala muté. Ko linga basi abaninga les amala muté. Ko nyoko la bana bato les amabe. Le Saint-Esprit va te dire. Parce qu'ils ont la conscience, il y a présence de Saint-Esprit katinayo. Mais moutou ya sesu na Saint-Esprit te. Ako bomi san de connaît ça les pe le côté. Ako kiko tient la paix moutou poison ça les pe le côté. Ako fait ko kose la munde connaît makamo même na tribunal et ça les pe le côté. Parce que ezana eloko azaye moko. D'abord, il faut qu'on ait la conscience et la présence de Saint-Esprit na vie na yo. Yangwana bien aimé. Nous devons savoir que pour qu'on tambola na molimo santo, il faut que vous ayez conscience. Est-ce que vous avez conscience que vous tambola kayo mon côté? Est-ce que vous avez d'abord conscience que molimo nzamba zakati na yo? Est-ce que vous êtes déjà conscient que vous avez li bâtisse ya molimo santo et que bipa igno si vous allez ko tambola même bato bazali te yaza la kanayo. Ce qui vous avez conscience na makambo. Bien aimé,
mokili ko bonga parce que Saint-Esprit a kobanda ko enseigner biso si toutes choses. Yango na sengeli na biso bien-aimé, ko marcher na vie na biso avec le Saint-Esprit. Okomona ki okotambola na aisance moko ya kosakana te. Mo conscience na yo eza tranquille parce que oyebi ke oza yo mon côté. Ozali kotambola na molimo santo. Ba yo nyonso baza rempli du Saint-Esprit. Bo baza na conscience na motema na bango bayebi ke baza kotambola bango mon côté. Okomona za ko lala na butu aza na kimia. Eloko moko te ezali ko reprocher ye. Tokotanga na 2 Corinthiens chapitre 3. Nzamba pambola eli moko na poko na lelo. 2 Corinthiens chapitre 3 le verset 17 kino na verset 18. Yoka ndenge liloba na Nzambe ezali koloba na biso. Or le Seigneur c'est l'esprit et là où est l'esprit du Seigneur, là où est la liberté. Yoka bien-aimé na linga ki vraiment totanga na verset 17 yo yokaka. Or le Seigneur c'est l'esprit et là où est l'esprit du Seigneur, là est la liberté. Nous tous que le visage découvert contemplons comme dans un miroir la gloire du Seigneur, nous sommes transformés à la même image de gloire en gloire par le Seigneur l'Esprit. Oh, malobo eza makasi nakat na biso. Bible zali ko talisa biso ke nkolo na biso aza molimo. Or le Seigneur c'est l'Esprit. Et là où il y a l'Esprit du Seigneur, là est la liberté. Molimo na Nzambe ayaka kopesa bato liberté to ya kotambola na lolenge oyo conscience nezali kotinda. Mais libertinage était. Molimo na Nzambe akotali soke okobanga banga te oza libre ya kosa makambo kobanga banga te parce que oza na conscience na moto oza na kati na yo. Yango Bible dit que là où il y a l'Esprit du Seigneur, il y a la liberté. Ya kosa makambo malamu, ya kotambola na Nzambe, ya kotosa maloba na Nzambe parce que molimo na Nzambe oyo azali kati na isika ye moto akobanda kotalisa biso nyonso tokotambola na yango. Pe ya mibale Saint-Esprit tango akoya kofanda kati na biso akomema biso de gloire en gloire. Na verset 18 Bible talisi biso que soki moto azali rempli na communion ya Saint-Esprit, nkolo azali komema moto oyo de gloire en gloire. C'est-à-dire que quand le Saint-Esprit azana bomoko na libala na moto, et kozala difficile au mona moto oyo azali kokita kaka na déclin. Et kozala difficile au mona moto atambola kaka na échec na ba échec. Et kozala difficile au mona moto alela kaka kolela. Parce que il y a quelque chose oyo azali komema moto oyo que ye atambola de gloire en gloire. Et ningi koloba molimo na Nzamba komema yo obanda ko mata ba étape oyo kobanda ko pesa nkembo na vie na yo, nkembo na misala na yo, nkembo na ba projet na yo, nkembo na biloko nyonso yo kosala meme na kati ya ndako parce que molimo na Nzamba aza na kati na yo. Soki molimo na Nzamba aza na communion na yo bien-aimé, oza muto yo kotambola de gloire en gloire. Oza muto ozali kotambola na ba succès pe succès. Succès otozo kolobela. C'est dans le Seigneur parce que c'est le Saint-Esprit qui nous donne le vrai succès. Ya karaba succès oyo okoki ko regretter lobité. Bible dit que tant molimo na Nzamba kiti kata moto liberté zali. Pe akomema mutu na nkembo likolo na nkembo. Bongo poko na lelo bien-aimé. Soki biso toza na besoin que to tambola na gloire ya Nzambe, to kende de gloire en gloire. Kisi na biso zali kaka communion na Saint-Esprit. Parce que yende moto akbemaka bato de gloire en gloire. Ezala na misala maboko, ezala na kati na libala, ezala na kati na mimbongo, ezala na kati na ministère. La personne qui nous amène dans la gloire, ya misala na biso, c'est le Saint-Esprit. Et Saint-Esprit, on a point même abisso de gloire en gloire. Nous devons être en communion avec lui. Totamo la kanaye, toza la kanaye, to yebi pe kaza pembe na biso, toza conscient, toza ko entretenir relation wana jusqu'à ce que mukolon kolo akoya kozwa biso. Bible tali si biso ki molimo na Nzambe kutu akoza na biso éternellement. C'est-à-dire que même si ma c'est quoi, molimo santo akoza toujours na biso. Ya wana poko na lelo bien-aimé. Ba nyonso basana posa kokende de gloire en gloire. Ba nyonso balingi ba mona gloire na ba domaine nyonso ya vie na bango.
bayilinyo so baza na besoin bamona succès na bomoi na bango ndenge nauti koloba kisi munene ezali kozala na communion na Saint-Esprit parce que ye akomema biso de gloire en gloire bayinyonso balingi komona gloire na butu na lelo luka intimité na Saint-Esprit luka communion na Saint-Esprit koluka biloko mosusu te bien-aimé koluka ba vaine gloire te mais yo luka nde o vivre vie ya communion na Saint-Esprit ko entretenir relation na Saint-Esprit koyeba ke bozalaka na ye koyeba ke azane na kati na yo azalaka wana na pembeni na yo pe ndenge tozokoloba mateya na butu na lelo Saint-Esprit aza pembeni na yo ezosenga kaka yo ofungola motema na yo oyamba ye mpe olobake Saint-Esprit kota na kati na nga obanda kotambola na nga nalingi ozala moninga na nga nalingi ke amitié na biso ezala solide eke mutu te aya kokabola biso eloko moko te eya kokabola biso kozanga te eya kokabola biso parce que bato mingi soko azangi alobi molimo santu yo tikala nanu nakende nanu epa mama wana asukolaka mama ngo mpe azalaka ne kaka mpe na bible eza nango problème te molimo santu lokola yo makambo ezomarche nanu te yo tikala wana nga nake nanu nakende komikaba epa na chef nakoma makango ya chef mpo bazwa nga na mosala nsima soki bazwi nakomi makango ya chef alors ntango nakozwa mosala nakozongela yo molimo santu yo vanda nanu wana mobali na nga lokola aza na misala te mikolo oyo yo mwasi ya libala oke kotika nzoto na yo epa na moto aza na mwa misolo mpo ke nzala esi eleki makasi molimo santu tokozonga bokamarade nde nsima molimo santu yo vanda nano wana nakende nano koescroke nazwa ata capital oyo nakobanda nango mombongo comme ça sikoyo soki nakomi na mambongo mingi Saint-Esprit okozonga tokoya kocontinue intimité na biso na lolenge wana te bien aimé Saint-Esprit aza na besoin ya bato baza fidèle na kati na communion wana Saint-Esprit aza na besoin ya bato baza fidèle na kati ya intimité na bango na relation na bango po amema yo de gloire en gloire il faut amona confiance oyo yo ozali kosala ye il faut amona place na ye kati na motema na yo il faut amona respect ya maloba na nzambe oyo yo oza nango bongo ye akomema yo de gloire en gloire de succès en succès pokwa na lelo nzambe akende kopambola eli moko oyo azali kobunda malgré kozanga malgré pasi mais ye aza toujours na intimité na Saint-Esprit. Acte chapitre 16 tokotanga na verset 25 kino na verset 26 nzamba pambola eli moko pona kokende kovivre communion oyo pona kokende kotonda na molimo mosantu ndenge nalobaki mercredi passé ezosenga biso toyeba ndenge nini tokoki kosala mpo tobanda komona barepercussion ya moto oyo azalaka kati na biso mpo ke tokoenda kokende kovivre baresultat ya présence na ye kati na biso oyo kotalisa biso ke tozali réellement rempli na ye avandi kati na biso mpo amema biso de gloire à gloire eloko nini biso esengeli tokende kosala mpo ke tobanda komona baresultat eza très important bien aimé toza na conscience ke aza na kati na biso mais qu'est-ce que nous devons faire maintenant pour que tobanda kozwa baresultat ya présence na ye na kati na biso kosuka kaka te ke molimo santo aza kati na ngai esili bongo mais il y a des choses oyo biso ifo tosala mpo ke barepercussion ya présence ya Saint-Esprit ese manifeste na vie na biso na likambo nyonso oyo tokoki koza nango besoin yango na kotala na liloba na nzambe mwa makambo mibale to misato oyo esengeli yo comme élu de Dieu oyeba nini okoki kosala mpo ke molimo na nzambe akoka kose manifeste na bomoi na yo bien aimé baye nyonso oyo bamona barepercussion ya intimité na bango na molimo santu likambo ya liboso bazalaki vrai adorateur alléluia badorateur bato oyo bato zali kokumisaka nzambe bato na kokumisa nzambe bango bamonaka repercussion na parce que nzambe alingaka bato bazali koadore ye kaka okoki koadore baidole te okoki koadore bakufi te okoki koadore bato ya mokili te mais nzambe aza na besoin ya bavéritable adorateur ndenge liloba na ye ezali koloba ke nzambe azali koluka baadorateur oyo bakoadore en esprit et en vérité c'est-à-dire soki olingi komona barépercussion il y a présence ya Saint-Esprit, il y a communion ya Saint-Esprit oyo oza nango na vie na yo bien aimé élu de Dieu esengeli tozala liboso ba véritable adorateur
koyeba kokumisa nzambe koko kokumisa ye na maloba kaka ndenge tozali boye oza na kati ya ndako na ozokobimisa nzambe na kumisi yo parce que en dehors na yo mosusu azali te yo moto osala lola mpe mabele obandi kokumisa ye na makambo nyonso oyo miso na yo ezali kocontemple okoki kokumisa ye mpe na banzembo soki opesameli mongongo kitoko ya koyemba to koyemba banzembo baninga mosusu bayemba oyo ezali kopesa nzambe na biso lokumu na munoko na yo na mosala na voiture na yo na ndako na yo na bureau na yo chanson bakantique adoration oyo ezali kozongisa lokumu na trône na nzambe molimo santo asepelaka na bandeko oyo bazali véritable adorateur de l'éternel mais bayembi bakomprenaka eloko te bayembi nayebisaka bandeko nanga bayembi nalobi bango nyonso te mais mingi bakomprenaka te ke secret ya manifestation ya Saint-Esprit evandi nde na kati ya adoration na kati ya louange mais okomona badore leur adoration esili mate elingi ebanda bango nyonso babandi kobima libanda bake kofanda libanda c'est comme si makambo bango baza koadore baza kocomprendre yango te mutu baza koadore baza comprendre te mais bato bakoti na kati na profondeur ya adoration bamonaka bikamwa nzambe yango wana na pokwa na lelo bien aimé yo moto bengami élu de Dieu esengeli oyeba ndenge nini okoki kobanda koluka koadore nzambe butu pe moi nalobaki na Acte chapitre 16 le verset 25 qui nous a verset 26 yokelo komoko elekaki wana Acte chapitre 16 le verset 25 au verset 26 vers le milieu de la nuit Paul et Silas priaient et chantaient les louanges de Dieu et les prisonniers les entendaient. Tout à coup, il se fit un grand tremblement de terre, en sorte que les fondements de la prison furent ébranlés. Au même instant, toutes les portes s'ouvrirent et les liens de tous les prisonniers furent remplis. Parole du Seigneur. Talabande konabiso oyo Paul na Silas, bakangama na kati na boloko po na likambo na nkolo. Bible lobi ke bango ba kozwa révélation ya mystère ya louange pe ya adoration ya nkolo. Bango bazaki batei. Bango bazaki bantoma na nzambe. Mais na moment où bazaki na kati ya prison, bazaki na besoin côté ya te parce que bazaki na moto côté ya te. Mais bazui secret oyo révélation ya secret oyo et ratakate bien aimé. L'adoration à Dieu. Louange et pas na nzambe. Wana ratakate même na poko na lelo. Et l'union soit kobanda ko adorer nzambe na ndako na ye. Et l'union soit kobanda ko kumisa nzambe na chambre na lelo. Akobika bikamwa nzambe. Parce que nzambe na biso sepelaka na ba oyo bazali ko adorer ye kat na solo. Bible lobi que vers le milieu de la nuit. Nzamba pambola ba femme engagée. Parce que bango chaque minuit bazaka na révélation ya ko sambela. Na mystère na bango bango moko ba benga kango secret ya David. Nzamba pambola l'évangéliste Sephora pour natina na ba révélation oyo. Ba mama mingi ba mona pe bikamo na nzambe na mabondeli ya secret de David. Bible lobi ke bandeko vers le milieu de la nuit. Tango ba do mususu bazoke ne ko sala makamba salité. Ba mususu bazoke ne na soloka na ba mususu bazoke ne na ba bar, ba mususu bazana ba discothèque. Mais Bible lobi ke bandeko mibale bango ba bandi ko adorer nzambe. Malgré situation na bango ezalaki situation moko ya pasi. Mais bandi ko adorer nzambe. Bien aimé toko adorer nzambe te kaka tango les choses marchent. Tango situation eza kitoko. Tokumisa nzambe na ba situation nyonso. Même yo moto zo kanga na yebi ko zo traverser tam soupe ba problème na kati ya vie na yo. Ozo traverser ba moment moko difficile. Kozela nano te ozo solution bongo banda ko kumisa nzambe. Kozela nano te o mona résultat bongo banda ko kumisa nzambe. Bandeko basaki na prison. Pe basaki enfermé, enchaîné na kati na prison. Oui, bien aimé, na loba na prisonnier moko ya molimo. Peut-être vous allez enchaîner spirituellement. Vie na yo vous allez enchaîner. Misala no vous allez enchaîner. Bana no vous allez enchaîner. Tout ce que tu fais est à marcher, c'est parce qu'il y a la main de l'ennemi. Diable enchaînant yo na ba chaîne nyonso okukaka ko bimate. Couple no vous allez enchaîner. Na ebite diable enchaîner yo na ba domaine nini. Yo ka secret ya délivrance na yo. Vous en avez besoin te ke ba imposer yo maboko bisika vous allez wana butu na lelo. Nzamba pesi biso secret moko munene na butu oyo. Louange et adoration. Bible lobi ke bazala ki enchaîné, bazala ki emprisonné. Bantoma na nzambe. Oh bien-aimé, prison nini ba kotisi yo oyo ko ka bimate. Prison nini oyo muina kotisi ni bota na yo. Prison nini oyo muina kotisi famille na yo. Mais yoka
nzambe na mawana apesi biso révélation na butu na lelo bango babandi ko prier te babandi ko chanter des cantiques de l'Éternel babandi ko adorer mais yoka il y a quelque chose ebandaki ko salema bien aimé alléluia. Paul et Silas chantaient les louanges de Dieu et les prisonniers les entendaient. Mais écoutez maintenant, tout à coup, il se fit un grand tremblement de terre, en sorte que les fondements de la prison furent ébranlés. Au même instant, toutes les portes s'ouvrirent et les liens des prisonniers furent rompus. Combien de portes? Toutes les portes s'ouvrirent. Bien aimé, la porte oignon se kangama na vie na yo. Ba porte nyonso oyo diable akanga pona tina na libota na yo. Nanzela na louange pe adoration bien aimé. Saint-Esprit akokita bakomona te ndenge nini basiyaki yango meme bakangaki vi na yo na mabende. Saint-Esprit aza na si moko exceptionnel akoya kokata mabende wana. Chaîne nini oyo diable akangi yo. Chaîne nini oyo diable akangi bana na yo. Butu na lelo Saint-Esprit akita na nzela na louange pe adoration. Bible lobi que toutes les portes s'ouvrirent. Naninge ke porte nyonso efungwama na vi na Eli moko na butu na lelo. Porte nyonso bakangaki. Porte ya bonheur na yo efungwama. Porte ya bonheur ya bana na yo efungwama. Porte ya bonheur ya misala na yo efungwama. Porte ya bonheur oyo bakangaki na butu. Bakamati fungola bake ko bwaka na océan. Bakamati fungola bake ko bwaka na toilette. Bakamati komono batie na molangi. Basali ba cérémonie babike ya ko bimate. Que la gloire du Seigneur est quitte na vie na butu na lelo. Et que toutes ces portes soient ouvertes par la puissance de l'adoration. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, que toutes les portes s'ouvrent na butu na lelo, que toutes les portes bakangaki illégalement parce que bazana mandaté, ya kokanga un véritable adorateur de l'Éternel. Bazana na makokite, ya kokanga vi na yo na tamoko prolongé, lelo alliance wana sako kwea. Oyo bakangaki na libota na yo, que ba porte nyonso s'ouvrir dans le nom de Jésus. Je le déclare en tant que ministre de Dieu par l'onction du Saint-Esprit que toutes les portes s'ouvrent dans le nom de Jésus. Bien-aimé, et là comme c'est ça les maki. Non seulement ma porte fungwa maki. Yoka bien-aimé, na butu na lelo nzamba zo sala lelo komoko ya kokama na ndako na yo. À l'instant même toutes les portes s'ouvrirent et les liens des prisonniers furent rompus. Ba lien na yoka mingi likambo oyo terme oyo na ba congolais mingi ya azana lien ya famille azana lien ya boye azana lien ya boye bato bayebi ba kombo ya ba lien nyonso na mokili mais na butu na lelo nzambe na bikamwa akoisa ba lien nyonso oyo yebi na vi na yo ba lien nyonso ekanga yo ba lien nyonso ekanga bana na yo ba lien nyonso ekanga libota na yo ekanga ministère na yo ke ye koya na butu na lelo tango yo ko banda ko adorer na ndako na bien aimé va olala lelo comme fou adorateur banda ko bondela pe ko banda ko adorer nzambe na niveau oyo nano adora ete kumisa na bakombo na ye kumisa na ba tribu na ye kumisa na makambo miso na ye moni na oyo tangi na Biblia kumisa nzambe pona tina nango balien wana nyonso yo yebi na bakombo nango lelo ezako kwea dans le nom de Jésus-Christ. Alléluia. Yo ke loko moko ye ko salema ya dikama misato tremblement de terre salemi. Alléluia. Est-ce que vous comprenez dikambo que adoration peut louange et créer un tremblement de terre. Tremblement de terre na ngamba bayini. Tremblement de terre na kat na prison. Tremblement de terre esika oyo batiaki yo ya mabe pour que mabele koka ko sanza yo ndenge sanza ki Christ. Bien aimé tango bakangi kolo na biso batie na sena libulu bakundi ye. Oh, premier jour, deuxième jour, troisième jour, tremblement de terre salemi. Bible lobi mabele bandi ko ningana. E boyi ko yoka molunge ya mokonzi na biso. Et sanzi kolo na biso. Bien aimé, Bible lobi ki mukolo yango. Makelele ya tremblement de terre wana même bato ba ne ko kengela cimetière ba yoka kite ba moni kaka libanga ezaki déjà musika moto asa bimi tremblement de terre oyo ya yo ekosalema na douceur bato ba komona ngote ba mona ka ba résultat ki yo bimi na kati nesika ba kundaki yo tika tremblement de terre banda ko salema na vie na yo na butu na lelo je le déclare au nom de Jésus bisika nyonso ya pasi ba tiaki yo bisika nyonso ya pasi ba tiaki bana na yo tremblement de terre salema na butu na lelo par la puissance du Saint-Esprit parce que yo za na communion na Saint-Esprit tremblement de terre banda ko ningisa ndako na yo ningisa bisika nyonso bandoki bafandi ningisa bisika nyonso ba tiaki vie na yo tremblement de terre salema
kotonda dans le nom de Jésus okoma bololo ndenge mabele koma ki ekoyoka kolo na biso bololo ezoko ka susu te kofanda na ye abi tete pardon bima libanda ndenge moko pe baoyo bakanga ki vi na yo bayoka yo ngai bayoka yo bololo basanza yo na butu na lelo basanza mimbongo na yo basanza ba projet na yo ba libérer yo dans le nom de Jésus-Christ. Oh, il y a des conséquences. Il y a une communion dans le Saint-Esprit. Moto dans le Saint-Esprit, il y a un bololo. Bien aimé, il y a un valet. Moto dans la communion dans le Saint-Esprit, il y a un talon, il y a la moto. Moto dans rempli na communion dans le Saint-Esprit. Misala na eza ko monana na pete bato bazomona ka ba résultat. Bakutuna yo me makamango zo sala mandenge nini parce que ça Saint-Esprit mutanzo sala yango. Na poko na lelo Saint-Esprit asala makambo o dans le nom puissant de Jésus-Christ. Zala adorateur na kolo bien-aimé. Zala adorateur na Nzambe parce que Nzambe na biso alingaka ba kumisa ye. Nzambe na biso azaka ka ye moko abongi na lokumu. Ezana mutu mususu te liboso na ye na sima na ye oyo abongi na lokumu. Wana ezaki eloko ya liboso soko oza na communion Saint-Esprit démarche ya liboso esengeli osala bien-aimé pour obanda ko bénéficier na communion ya Saint-Esprit obanda ko bénéficier na misala ya Saint-Esprit na kati na yo zala vie na yo zala ka vie ya adoration vie na yo ozala fou d'adoration un adorateur ya muta batindi kakate azako kombola na chambre ne azako adorer azako bongisa mbeto ne azali ko adorer azana kati na voiture ne azako adorer azana cuisine ne azolamba azako adorer bisika nyonso azali ko adorer le roi des rois le seigneur des seigneurs le véritable Dieu qui est Jésus-Christ. Yami bale bien-aimé et sengeli ozala mutu na mabondeli. Quand vous êtes en communion avec le Saint-Esprit, mais zala pe moto ya ko bondela. Tant vous allez ko adorer, il y a un temps pour toutes choses. Au komisi nzambe, au bandi pe ko bondela. Yoka eloko moko nkola za ko yebisa ba yekoli na ye. Totangi na mokanda na Acte chapitre 4. Oh poko na lelo ezala poko alipambo lipona mo Kristu moko. Acte chapitre 4, verset 31. Yoka makambo. Yoka makambo. Acte chapitre 4, verset 31. Quand il eut pris, les lieux où ils étaient ensemble trembla. Ils furent remplis du Saint-Esprit et ils annonçaient la parole de Dieu avec assurance. Oh! Awa eza sikoyo Pierre na Jean tango bakangi bango mpona tide na sango malamu babeti bango pe bapekisi bango kokende koteya na kombo na Kristo Yesu bazongi nsima na korelashe bango bake kokutana na baninga mosusu bayekoli mosusu bazalaki na kati na ndako barakote bango souffrance oyo bautaki koandire parce que bakangaki bango na tide na kombo na Kristo. Bible lobi bakutani bango nyonso bayekoli basangani na Pierre et Jean babandi ko bondela. Alléluia. Au lieu babanga menace oyo bapesaki bango ke tolingi ko yoka bi babeti bango pe bango plus jamais to yoka bino kote ya lisusu na kombo ya mutu wana. Mais tango bango bazongi bakutani na bantoma mosusu Bible lobi ke basangani bango nyonso place moko babandi ko sambela. Bien-aimé, devant ma persécution, devant ma souffrance, devant mignoko, devant ma situation nyonso, yo motoza na communion Saint-Esprit ko lobate bon molimo santo ye moko ayebi mais il faut au monde là. Yo ka ba yekoli ba bandi ko bondela mais e salemi ni bango exactement ndenge to uta ikotanga na liboso. Bible lobi ke quand il priait, les lieux où ils étaient ensemble trembla. Et ils furent tous remplis du Saint-Esprit. Non seulement ici kango oyo bango babandaki ko sambela eningani mais bango nyonso batondi na molimo mosanto. Bien aimé, ça dit que tango to sambela quand même na kati ya ndako. Effusion Saint-Esprit koko salema même na kati ya chambre na yo. Effusion Saint-Esprit koko salema même na chambre na nini na salon na yo. Nguya na Nzambe akoki ko kita même esika yo zwami yo moko eza na zamba eza na kwenini yo zali ko sambela. Yeba ke Nzamba akoki ko kita pe aye ko tonda na kati na yo.
nanzia na mabondeli. Naebisaki bino mercredi passé que Yesu yaza modèle na biso. Bible lobi que avant que abanda ministère na ye, Bible lobi poussé par l'esprit, il est allé au désert pour prier et jeûner pendant 40 jours et 40 nuits. Mais écoutez maintenant, après tentation na ye, Bible lobi que il fut revêtu de la puissance du Saint-Esprit après la prière. Ça dit bien aimé ce kolingo za la motomoko ozali ya kotonda na nguya na molimo santo. Ezana nzana kabali juif te. Ezana nzela na magie te, ezana nzela na ba bague ya ba occultiste te, ya ba mandona te. Moto atonda kana molimo santo na mabondeli. Soki osengi molimo mosanto pa nkolo akopesa, akoya kofanda parce que posa nezali ki a demerende kat na nzoto na yo. Yonde oza véritable fandeli na nzambe to ya molimo santo. Mais il faut maintenant qu'on senga ngo par la prière. Butu na lelo na lingi elimoko abanda ko sambela koloba Seigneur, remplis-moi de la puissance du Saint-Esprit. Remplis-moi de ta présence. Ndenge bango badaki ko sambela Bible lobi ke esika wana eningani ezali elembo ya exaucement, elembo ya eyano pe bango batondaki na molimo santo. Pourquoi na lelo bien-aimé, sokolingo za la rempli de la puissance du Saint-Esprit. Nzamba za kotalisa biso ke sengeli to sambela to za la bato ya ko sambela to za la bato ya ko bondela ka butu pe moi. Eloko ya misato tokende kotanga ngo noki noki na mokana na Jean chapitre 6. Alléluia. C'est être ivre de la parole de Dieu. Motoyo alingi amona ba répercussion ya communion na molimo santo na vie na ye. Il faut que la moto asi alangwa na maloba na nzambe. Ngana linga ka maloba na nzambe. Nakoki ko vanda nazali ko prêcher même pendant 3 heures de temps na lembakate. Nakoki ko vanda na conférence nazo yoka batei, soki bazali ata 5 bazoteya. Nako vanda premier motei ti na suka ya dernier motei, il faut na yoka motei nyonso na bandeli pe na suka na ye. Nazalaka amoureux ya parole de Dieu. Na linga ka liloba na nzambe. Parce qu'au commencement était la parole. Et la parole était avec Dieu. Et que c'est la parole qui est Dieu. Au commencement n'était pas des miracles. Au commencement, ils n'étaient que recevés. Au commencement, ils étaient dit l'obanzambe bien-aimé. L'obanzambe, il y a un même miracle. L'obanzambe, il y a un même changement. L'obanzambe, il y a un transformation de vie à moto. Alors, mon pagano, à comme chrétien, batolokola babiso ba oyo. Ce qui l'obanzambe était à côté de la parole de Dieu. Voilà pourquoi nous avons amoureux la parole de Dieu. Si nous avons une répercussion de la communion Saint-Esprit, bien aimé, ça là vraiment molingami ya liloba na nzambe. Kolangwa molimo na nzambe. Jean chapitre 6 verset 63. Yokanenge liloba na nzambe za koloba. Elimoko na poko na lelo apambwama. Dans le nom de Jésus-Christ. Elimoko na poko na lelo apambwama. Bible Bible. C'est l'esprit qui vivifie, la chair ne sert de rien. Les paroles que je vous ai dites sont esprit et vie. Na lingaka maloba oyo to verset oyo. La parole que je vous ai dite est esprit et vie. Liloba na nzambe eza molimo pe bomoi. Maloba na nzambe yango nde molimo nzambe. Maloba na nzambe yango nde bomoi. Oyo zo koyoka na poko na lelo yango nde koki ko changer situation na yo. Kolinga te ifo batungola yo nde po oyeba ke dikamono ezui solution. Kolinga te ifo basalo ba incision nde oyeba ke dikamono okozwela ngo solution. Kolinga te ifo nano basalo soki ndenge nini. O ndenge bino boza kolinga. Po oyeba ke nzamba kosala na vie na yo. Dieu se manifeste à travers sa parole. Dieu confirme la parole de ses serviteurs. Et il accomplit ce que prédisent ses envoyés. Ce qui m'entend, Dieu est derrière la parole de ses serviteurs. Parce que la parole de ses serviteurs, c'est la parole de Dieu. De la part de Dieu, Dieu confirme. Il y a ceux qui ont une répercussion. Il y a intimité dans le molimo santo. Zalakaka ivre ya maloba na nzambe. C'est-à-dire makambo yoza kotanga ndima ke koma mi pona tina na yo. O nzamba lobi ndima ke yango wana nde ko salema.
soki otondi na maloba na nzambe molimo santu akoya pe kovanda kati na yo parce que alobi que la parole que je vous ai dite est esprit et vie maloba oyo ozoyoka na poko na lelo yango wana nde molimo yango bomoi epesa bomoi esika kufa ezalaki epesa bomoi esika kokauka ezalaki epesa bomoi esika situation ezalaki mabe maloba na nzambe epetolaka maloba na nzambe esekwisaka yako komona moto lokola nkolo akomi na kunda na Lazare alobi maloba abimisi liloba Lazare sort et Lazare est sorti vivant bien aimé maloba oyo ozokoyoka ekobimisa likambo nyonso ekufaki na vie na yo ekochange situation ya vie na yo na kati na église zala fanatique ya maloba linga moment ya prédication kozalaka te soki bazoteya obandi moke paster azoloba mingi mpo osala nini après mpo okende kosumuka kaka mpo okende kovanda kotonga olie ovanda oenrichir matoi na yo ozala rempli ya parole de Dieu okoma ivre ya maloba na nzambe parce que derrière cette parole il y a un esprit oyo ekoya kochanger vie na yo il y a un esprit oyo ekoki kodébloquer situation il y a un esprit oyo ekoki kokomisa yo féconde obanda kozwa bana il y a un esprit oyo ekoki kopesa yo oyo yo oza kozanga la parole de Dieu est esprit et vie bato nyonso oyo bazali baamoure ya parole bamonaka bikamwa ya nzambe yango na poko na lelo bien aimé eli moko azala ivre ya maloba na nzambe eli moko abanda kosepe soki olingaka no maloba na nzambe te poko na lelo banda kolinga maloba na nzambe parce que nzambe amimonisaka à travers sa parole nzambe azali nsima ya maloba na ye nali kopambola baye nyonso bavandi ti kino ntango oyo banda tobandaki message aza komitungisa te aza kaka kolanda maloba na nzambe mpe akolanda yango kino na suka parce que aza ivre ya maloba na nzambe bongo maloba oyo epesa yo lipamboli maloba oyo epesa yo oyo oza nango besoin okomona ke soki maloba na nzambe ekomi kati na yo nde okoyeba ndenge nini ozala sikoyo dirige na saint esprit oyo azalaka kati na yo c'est cette parole efandi kati na biso nde ekotolakisa biso maintenant comment être dirigé par le Saint-Esprit. C'est la connaissance de la parole. La parole que nous avons reçue de Dieu, c'est cette parole qui peut être directive et qui conduit biso nanzela oyo nzamba lingi ke biso to tambola. Tokende komona na mokanda na Jean chapitre 16, le verset 12 qui nous dans verset 13. Comment nous devons être dirigés maintenant par le Saint-Esprit? Jean chapitre 16, le verset 12, tout ce qui se met maintenant verset 13. J'ai encore beaucoup de choses à vous dire, mais vous ne pouvez pas le porter maintenant. Mais quand le consolateur sera venu, l'Esprit de vérité, il vous conduira dans toute la vérité, car il ne parlera pas de lui-même, mais il dira tout ce qu'il a entendu et il vous annoncera les choses à venir. Alléluia. Bible lobi ke tango yo tondi na maloba na nzambe maloba mususu wana ko comprendre yango te. Mais quand le Saint-Esprit viendra, ayekati na puisque vous avez la connaissance, Bible lobi ke le consolateur sera venu, l'Esprit de vérité, il vous conduira dans toute la vérité et il parlera de Jésus. Il parlera des choses que vous n'avez même pas entendues. À quoi annoncer bientôt même des choses à venir. Le Saint-Esprit n'a pas connaissance de la parole. Ceux qui osent l'intimité, à quoi annoncer des choses à venir. À quoi enseigner que tu as la socolingo réussir ça là. C'est un véritable enseignant. Saint-Esprit a mon lakisi malamu. À quoi lakisi ko le quand même ngamu tonaza côté. À quoi lakisi ko le quand même bato mokili ba professeur à université. À quoi lakisi même na vie à couple. À quoi lakisi makambo moto mokili na no enseignant ngote. Soki oza rempli na maloba na nzambe abi nazana makambo ebele na lingi na yebisa bino me namoni bokoka koporte yango sika te il faut molimo santo aya ya banda koenseigner bino akolobela bino makambo bino boyokaki epa na nga me akokotisa bino sikoyo na profondeur bien aimé Saint-Esprit akotisa bato na profondeur ya connaissance ya maloba na nzambe kotanga liloba nzambe lokola Roma te belela molimo santo loba na ngi natanga Biblia ya ko révéler nga ba passage biblique ya ko révéler nga makambo ekomami pour ce que tangi Bible lokola Roma okomona impact nango te
mais ceux qui Saint-Esprit bandi ko enseigner na kati na liloba na ye o banda zo tango yo moko zo ah bon eh ezakande boy parce que oza yo moko mozo tango ndire bozana mutu parce que mutu azana kati no aza ko révéler yo makambo ekomami awa na papier oyo pe na sima nango azo pesa bomo ndenge touta ikotanga que cette parole est esprit et vie okosuka kana kotanga te obandi kozwa sikoyo ba résultat ya makambo oyo yo ozali kotanga. Haleluya. Nzamba leka na kopambola eli moko na poko na lelo tokende kotanga mokanda na nzambe na verset na Romains chapitre 8 le verset 16. Est-ce que bandeko nyonso baza na poko na lelo baza ko koma ba référence oyo parce que nzamba alingi ke biso toyeba ndenge nini tokoki kozala diriger na Saint-Esprit. Tokotanga ya mibale po ke toyeba kozala diriger na Saint-Esprit. Totangi na Romains chapitre 8 le verset 16. Romains chapitre 8 le verset 16. J'ai lu au nom de Jésus. L'Esprit lui-même rend témoignage à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. C'est-à-dire que nous devons écouter aussi le Saint-Esprit parce qu'il témoigne sur nous. Il témoigne na biso que tozaba na Nzambe. Azali munoko na Nzambe, le Saint-Esprit, il est la bouche de Dieu qui témoigne. Bien-aimé, tika bato mokili ba témoigner mabe pona yo. Mais si tu es rempli de la puissance du Saint-Esprit, le Saint-Esprit va témoigner qui tu es devant Dieu. Tika même bato balo ba ke yo simbi ki si pendant que yo simbi te à cause ya succès na yo. Mais le Saint-Esprit rend témoignage que tu es un enfant de Dieu. Le Saint-Esprit rend témoignage que ozo tambola na solo. Bato bazo mona di banda na yo peut-être ndengo lataka bazo mona ke oza mopagano. Mais Saint-Esprit azolo ba ke yo oza mosali na Nzambe. Bato bazo mona libanda no bazo juger en apparence ndenge nzamba yebisa ki mosakoli Samuel abi que vous les humains vous regardez ce qui frappe les yeux so bomoni pasteur azo tambola malembe na toje ya munene ya pembe ya ko mikolo likambo toje yendongo oh yo mosantu na Nzambe mais oya lati pantalon na ye chemise na ye aye côté babi oya zane le côté mais le Saint-Esprit rend témoignage de toi yo mutu na Nzambe ki yo za musali na Nzambe solo. Le Saint-Esprit rend témoignage de nous-mêmes que nous sommes enfants de Dieu. Ce qu'on peut oser Nzambe te Saint-Esprit peut quoi biso ko zakaya Nzambe te peut butu mo ozo yeba ke oza Nzambe te ozo ko kosa bato ozakana ya Nzambe te. Ça c'est le Saint-Esprit mosala na yango wana. Na poko na lelo Saint-Esprit azo rendre témoignage nini po na tina na yo. Bien-aimé ata bato ba bebisi témoignage na yo ya mokili. Bato ba fingi ba bandi ko kosela yo makambo po ba salir yo, ba salir ministère na yo, ba salir réputation na yo. Saint-Esprit a ko rendre témoignage na yo bien-aimé. Na butu na lelo, tika Saint-Esprit a rendre vrai témoignage na yo. Saint-Esprit a ko rendre vrai témoignage na yo liboso ya bato, liboso ya bakonzi, a ko rendre vrai témoignage na yo na bureau moko. Ba kende ki ba bebisa ki témoignage na yo po ke yo zwa mosala wana te. Butu na lelo Saint-Esprit azo ki neko kutana na chef wana a ko rendre vrai témoignage na yo que place wana bonginde na yo fiancé na yo ba bebisi ba ke ko yebisa mobali wana ko bala yete azaka ndoki azandumba butu na lelo Saint-Esprit ki neko rendre vrai témoignage na yo et pas fiancé oyo azo ki décision ko boya yo que yonde mwasi ya libala que yonde mobali ya libala ba bebisi témoignage na na likambo nini. Le Saint-Esprit rend le vrai témoignage. Yangwana soko za na communion na Saint-Esprit, ya ko kende ko rendre témoignage na partout. Ah butu na lelo Saint-Esprit rendre témoignage ya mutu moko. Et si ka ba bebisa ki vi na yo, et si ka ba bebisa ki réputation na yo, et si ka ba bebisa la ki yo mosala, et pas na ba konzi. Saint-Esprit rendre vrai témoignage na yo ke zande yo, que situation place wane bonginde na yo, que mosala wane bonginde na yo, que libala wane bonginde na yo, que le Saint-Esprit rend le vrai témoignage pour na tina na bana na ye na poko na lelo. Bo baza na communion na Saint-Esprit. Na lobi bien ba o baza na communion na Saint-Esprit. Saint-Esprit a rendre témoignage na yo. Bisika nyoso koleka a rendre véritable témoignage na yo. Là où ba salisa ki kombo na yo, ba bebisa ki kombo na ba pakoli yango salite buzoba, butu na lelo. Saint-Esprit a rendre témoignage que yondo oza mwana na Nzambe. Tala makambo kitoko. Saint-Esprit salaka na vie ya ba chrétien. Komi tungisa te bien-aimé. Koluka ka ba justification te, koleka na ba réseaux sociaux te, koluka bankambo te ngai te ngai bakoyo ke lote kutu bako sekonde ko seka. Tike la Saint-Esprit rendre témoignage na yo. Yo fonda calme ndenge kola ebisaki Moïse.
Qui yebisa peuple, restez calme. Regardez la délivrance que je vous accorde à ce jour. Les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus jamais. Bien-aimés, Zalande na kimia, mais bandako sambela, tika Saint-Esprit à rendre témoignage na yo. Bi pa nyonso bazali ko bebisa. Ba Égyptien wana komona bango lisusu te. Ba yini na yo wana komona bango lisusu te. Nzamba ko combattre, ako mema bango na mbonge ya mai ya monana, pe okomona bango lisusu te. Na butu na lelo, nzamba sala justice na Eli moko. Donc le Saint-Esprit, non seulement il rend témoignage, mais il nous parle aussi par une petite voix. C'est notre conseiller. Saint-Esprit a rappelé que conseiller biso. Okoyoka mongongo moko na kimia na kati na yo. Elingi kolobano likambo. Bien aimé na kamo kabato mingi. Alinga sala likambo. Ayoki na kati na motema na yeke kosala yango te. Mais ya zali ko persister kaka. Alingi kaka asala eloko oyo. Azoyoka na kiko na linga kutuna sala yango mais na yoki neti eloko moko eloko te biso totambolaka na eloko te toza conduire na Saint-Esprit oyo soko benga eloko kombo na yango molimo na Nzambe azalaka na kati na biso alobelaka biso apesaka biso ba directive oyo tokoki kotambola na yango soki oza ko benga ye eloko ngana za ko benga ye molimo santo tokotanga na Ésaïe chapitre 30. Ésaïe chapitre 30, le verset 21. Ésaïe chapitre 30, le verset 21. Je lis au nom de Jésus. Kola lo biboui. Tes oreilles entendront derrière toi la voix qui te dira, voici le chemin, marchez-y. Alléluia. Car vous irez à droite ou vous irez à gauche. Talamaka molimo santo salaka. Alobiki na sima na yo, okoyoka mongongo. Ngai Nzambe na kobanda koyebisa yo tala nzela esengeli yo tambola soki okende na loboko mwasi to okende na loboko mobali. Le Saint-Esprit nous parle makambo mingi to échoua parce que to yoka Saint-Esprit te toza na communion na Saint-Esprit te alobela biso pe mais to yoka te to endurcisa mitema na biso olingi ozwa décision moko ya makasi. Saint-Esprit biso que non, ne faites pas ça. Olingo sala voyage moko boye. Saint-Esprit a dit non, ça reporter voyage wana. Mais yo lokolo so somba ki kaka tike. Lokola moninga no wana benga ki okaka bokuta na kuna bokende ko lakisa bilamba, bokende ko sala boum, yo lingi ko yoka molimo na Nzambe te. Bato mingi ba bebisa vi na bango bongo. Pona ko boya ko yoka mongongo ya molimo santo. Pourtant c'est lui notre conseiller. A pekisio ba makambo ebele. Mabala mingi pe bato bazo souffrir. Po ba boya ki ko yoka molimo na Nzambe. Molimo Nzambe azo biso ke mobali wana te soko ke kokufa. Mwasi wana te wana ndoke soko ke kuna eza somo. Mais yo lokolo tala ki beauté extérieure. Ngana lingaka mibali ya mbinga ya milai, ki mbinga yango yango na omoni suite nango. Ngana lingaka ba oya soki ya ndenge nini, okumona pe conséquence nango. Saint-Esprit aza vraiment comme muke akoyebiso tambola na gauche to tambola na droite. Soki toza na intimité na ye. Ce qui toza na communion na Saint-Esprit a ko servir biso comme conseiller ezala na banzela na ba décision nyonso biso to kolinga kozwa mpoke to bebisa mate. Pona ko sukisa bien-aimé. Ce qui toza na communion na Saint-Esprit to koyeba na koyoka Saint-Esprit na nzela na conscience na biso na motema na biso. Na conscience na biso okomona ke conscience ezali voix intérieure oyo bandaka koloba na moto ke nzela yo zali ko tambola eza mabe to nzela yo zali ko kende ezali malamu. Donc Saint-Esprit soki aza na kati na moto akotambola na biso na nzela na mwa petite voix oyo ekobanda kotalisa biso nzela nini to tambola. Alors tokende kotanga na mokanda na Rome po tokende kosukisa Romains chapitre 8 ici 14 laki bien aimé tango tozali kotanga biloko oyo tozolinga ke mutu nyonso so tozopesa ba verset ebele ezali ko compléter na makambo biso tozoloba tosuka kaka na maloba te mais tokende pe lisusu kokende komona oyo Nzambe alobi. Bible lobi na Romains chapitre 8 verset 14. Car tous ceux qui sont conduits par l'Esprit de Dieu sont fils de Dieu. Bible lobi bongo que tous ceux qui sont conduits par l'Esprit de Dieu sont fils de Dieu. C'est-à-dire qu'il n'y a que les enfants de Dieu, il n'y a que le fils de Dieu, Oyo Bakoki Kotika, base à la conduit par l'Esprit de Dieu. Ce qui m'autorise, moi, dans Zambete, à Koyoka Saint-Esprit.
Même Saint-Esprit a péqué likambo yokate. Il n'y a que le Fils de Dieu. Oyo ba yokaka pe batosi. Il n'y a que le Fils de Dieu. Oyo ba respectaka cette voix intérieure. Oyo ezali kotali senzela oyo tambola gauche, tambola droite. Il y a mon bien aimé ozomona que communion dans Saint-Esprit. Et pesi biso succès, pesi biso makambo kitoko. Si nous voulons marcher avec lui. Ce qui toko qui peut obéir dans nzela na ye. Na poko na lelo bien aimé. Est-ce que biso tozali conduit par l'Esprit de Dieu pour que to bengama ba fils de Dieu? Est-ce que toza ba fils de Dieu? Alors ceux qui toza ba fils de Dieu, tokoza la conduit par le Saint-Esprit. Et si nous sommes conduits par le Saint-Esprit, succès est garanti, victoire est garantie, ba résultat positif est garanti. Parce que le Saint-Esprit a kotalisa biso exactement nzelani no kokende po kende kosimba lipamboli na yo. Bisikani ni nzamba bombi trésor na yo. Saint-Esprit akoyeba kosa makambo muto mokili akoki kosala te. Saint-Esprit akoyeba na kopesa biso o muto mokili akoki kopesa te. Si nous sommes conduits par l'Esprit de Dieu, la victoire est bien garantie. Yango na poko na lelo bien aimé. Na lingi ndeko moko o ye moko azana motema na yebi ki azali fils de Dieu. Atika Saint-Esprit akambaye. Kobanda lelo bien aimé kotambola susu te na mposa ya nzoto na yo. Kotambola susu te na ba conseil ya ba camarade. Totambola na conseil ya Saint-Esprit. Avant de prendre des décisions nyonso, tuna moto bozana ye parce que toloba qu'il faut moto za la conscient que ozana e katina ye. Avant de prendre n'importe quelle décision, tuna Saint-Esprit, est-ce que décision est malade? Est-ce que tozo décision? Avant ozwa nzela yo lingi kozwa. Avant osala likambo yo lingi kosamba. Parce que balobi ke koyoka voix e koya koloba na sima ya litoi na yo. Te nzela wana eza mabe, nzela wana eza malamu. Est-ce que tant que tu as une décision, tu consultes le Saint-Esprit ou tu es en communion? Parce que nous sommes fils de Dieu. Ce que tu as la carotte, tu as le long, tu se repentir. Tu dis que le Saint-Esprit est sika. Tu dis que le règne a régné quatre nabiso, a conduire biso. Peut tu comment un changement dans la vie nabiso. Butu na lelo bien aimé. Na lingi eli moko par rapport na liloba o. Abele la molimo santo. Alors Seigneur, Toni sanga na molimo na yo. Nalingi naza na communion na Saint-Esprit. Nalingi naza na bomoko na Saint-Esprit. Nalingi na tambola na Saint-Esprit. Mpwete ye akokisa o ezali nzela na ngai. Bipa yo zwami toko sambela nzambe. Pote na makasi na moko okokate. Molimo na nzambe akita siko na bomo ina yo. Molimo na nzambe aya ko changer makambo. Molimo na nzambe atambwisa yo. Car tous ceux qui sont conduits par l'Esprit de Dieu sont fils de Dieu. Na poko na lelo. Saint-Esprit alinga conduire yo. Soko ko fungola motema na yo, oko benga na ndako na yo. Yako ya. Abi voici je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un attend ma voix et qu'il ouvre sa porte, j'entrerai. Et kouké to pe porte ezaline motema na bien-aimé. Soko ko fungola ngo avec humilité nyonso. Saint-Esprit akoya. Car Dieu résiste aux orgueilleux et il fait grâce aux humbles. Pour qu'on ait le Saint-Esprit quitta. Tendre Père, tobele li molimo na yo. Ayako kita kat na biso. Akita kat na eli moko. Akita kat na libota moko. Akita kat na basali na yo papa. Poke ayako tia communion na kat na bango. Tungi to tambola na nzoto te me to tambola na molimo na yo. Kubanda lelo. Nzambe. Kota na mitema na biso, kota na bandako na biso, kota na misala na biso, yonde otambwisa biso papa. Nyonso ezalaki ya milimo na mbindo. Kat na ba eli nyonso to pameli yango ezala mosika. Oyo biso tokoki kosenga te Kriste, kokisi yango kat na basali na yo. To bondeli dans le nom de Jésus-Christ, qui est notre véritable Dieu. Tolobi. Amen. Nzambe na bikambo apambola ba eli, ba nyonso bazaki na patience, bo bazalaki ivre na maloba na Nzambe, yango na benga yango fête ya maloba na Nzambe, na fête ya mokili. Soki bato ba mati na piste, balingaka suko kitate, ata sa toki ndenge nini. Omona nzembo esili mususu azozilela, nzembo mususu ya azozilela yango. Biso pe bana na Nzambe tozelaka maloba na Nzambe boye. Prédication esili tozozela mususu, enseignement esili tozozela mususu, tolembaka te toza ivre na maloba na Nzambe. Toutefois lokwa toza mboka ya misala, mboka ya ngonga, Nzamba pambola bino pona ngonga na bino oyo bopesaki na poko na lelo pe ayeba na kutondisa bino na oyo bozangaki na bandako na bino. Nalingi kotala ba nyonso oyo bayandaki biso na poko na lelo pona ko soutenir
ndenge nalobaka toujours nzamba kanisela chéri nanga l'évangéliste Sephora Likenja parce que ye azali na bomoko na ngai ye wana nde moto aza soutenir na kati na mosala oyo nzamba pambola pe papa na biso digital momo ndenge azali kosunga biso na kati na machine na pamboli mosakoli mete mama na biso nzamba pambola yo nzamba pambola docteur Ezaï Saïf nzamba pambola pe bino basakoli nyonso nayebi ke bakombo eza telema ebele me na meseni kotanga paka Ezaï Saïf pe mosakoli mete parce que toza na bango en communion pe tango nyonso tosololaka na bango nzamba kanisela mosakoli nyonso oyo alandinga na poko na lelo basali na nzambe bana mepsa bafemme engagé pe nyonso bakolanda biso na butu na lelo soki yesu aye te bongo biso tokokutana mercredi prochain na cadre ya émission na biso le temps d'Isali bazwami awa na Stockholm dimanche toza na culte na église Mepsa Efrata de 14h à 16h na Egdalen Shirka soko bimina libulo ya metro na loboko na mobali église ezali wana yaka to kumisa nzambe longo tika butuna lelo ezala kimia wana tokutani mercredi prochain kola pambola bino ciao. Avec le temps, oh Saraye Israël aye bakita kotaki na boumbu kasi tango akobima ye baki yango te pourtant eza mystère ensemble. C'est que tu es ne pas ce que tu seras pesa tango na temps polobi na yesa na maboko ya c'est lui le maître de temps et de circonstances. Nanyango lobi na yoton na yeseleki. Nanyango lobi pour toi c'est déjà trop tard. Motongo uti wapie. Montre koki kokufa kasi tango etelemi te. Okoko yeba jour alelo kasi histoire nango yebi te pourtant eza mystère nzambe alobaki na Marie tant mon temps n'est pas encore arrivé ata ye moko nzambe asalaka nyonso na temps Bill Jack nalingaki okufa mpamba lokolaka moto nzoka eteni mosusu naza nzambe o ngai nalingaki owa lokolaka moto nzoka eteni mosusu naza nzambe o ignorance ezoka yebomaka ezibakinga miso nayebaki te o bokozanga koyeba libota na nzambe tozokufa mpamba nayebaki te nani vraiment nga nazalaki o nga naza moto naza mpe nzambe naza moto naza mpe nzambe o
na bwato lokwa moto kasi alamuka loba na mbonge alobi na mopepe lokola nde nzambe o kolo na nzela kotambola yoki nzala aloba na nzete alobi na nzete lokola nde nzambe o moto alelaka ntango makambo yaka makasi na vi na ye kasi nzambe nzambe alelaka te nzambe alobaka pour éternité posa nzambe eza moto adomine kasi badomine ye te o nga naza moto naza mpe nzambe naza moto naza mpe nzambe o bilcheke ayoleli ye nangolwa papa ye yawe opesa ngai lolemo ya mabomba mie na kati ya nzembo nayeba kosuka yaya yo nde mai nambelaka nakitisa motema ye nzete nayaka kofanda soki moyebimi ye yo lipa na ngai naliaka na ntango ya nzala ayi bolingo na ngai alobelaka nga maloba ya bolingo butu na moye Jésus l'amour de ma vie na mesana kozala pembeni na ye Jésus bilaka olakaki nga na bomba na motema nanga mobali lako motema sanduku bakolo